Oyo ezali midi oyo, pamba te ebele balamukaki na ntongo mpe bamoni midi oyo te. Ebele mpe bakendaki kosala activité songolo to pakala me bazongi te. Soki ngai na tobimaki tozongi, eza mpona bolingo na Nzambe. Ezali na makasi ya ngai na yo te nde ezali tomona midi oyo. Ebele bazalaki ba projet ebele mpo basala na midi oyo, me basali yango te, pamba te base retrouve na bamort, base retrouve na bakoma, base retrouve na bahôpital. Me ngai na yo, Nzambe abateli biso, apesi ngai na yo pema ya ofele, pema oyo tofutaka mbongo te, pema oyo tozwi gratuit. Tozosalela baparti ya SNEL, ya Régie des eaux. Tomonaka chaque fin du mois baya kotikela biso baparti mpona kofuta, me ya pema mokolo moko te tomona. Ngai na yo, mokolo moko te tozwa parti ya pema, eza ya ofele. Alors moto oyo apesi yo pema, okosala na ye, okoyebisa ye, okolobela ye nini? Moto abateli yo mbula na mbula, okoyebisa ye nini na midi oyo? Moto azobatela libota na, azobatela bana na yo, okoyebisa ye nini na midi oyo? Moto asali ke yo ozwa mosala oyo ozosala lelo, moto wana okoyebisa ye nini na midi oyo? Ndeko, bolingo na Nzambe ezanga suka, bolingo na Nzambe eleki nyonso. Yango na kati ya lundi sacrifice tolingaka tokutana na Nzambe, tosolola na ye, toyebisa ye oyo aza kosalela biso, totombola mwene na ye, totombola kiti ya bokonzi na ye. Yango bamoment neti ya rendez-vous ya lundi sacrifice eza bamoment oyo esengeli te orata. Soki ezali moment ya prière ya ntongo, sala tout oparticipe. Soki eza bamoment ya prière ya midi, sala tout oparticipe, parce que kokutana na Nzambe eleki nyonso. Na kati ya présence ya Nzambe tozwaka oyo toza koluka. Na kati ya présence ya Nzambe tozalaka na besoin ya kozwa biyano na mituna na biso. Yango esengeli tokutana na Nzambe. Tala ntina ya lundi sacrifice. Yo moto Nzambe asali yo grâce mpe ngolu tokutana lisusu na midi oyo, pamba te bandeko mosusu mpe baparticipaki na ntongo, misusu mpe bazwaki moyen ya koparticipe na ntongo te, mais tokutani lisusu na midi awa ensemble. Alors nalingi bisika ozwami ozala concentré, kozala distrait te. Ndeko, zala concentré, kotala ndeko oyo oza pembeni na ye te, kotala peut-être entourage bisika ozali te. Yo ozala concentré, kota na kati ya connexion na Nzambe, po tolingi toadore Nzambe, tolingi tosolola na Nzambe. Osolola na papa na yo na midi oyo, parce que na ngonga oyo biso toza kosala prière, eza mpe na bandeko mosusu bazosala prière na bango, na biso bazosala incantation na bango. Religion na religion eza na banzambe na yango, eza mpe baprière na yango basala na ngonga 12 heures oyo. Misusu bazosala sacrifice, misusu bazosala makambo ya ndenge na ndenge na ndenge, baprière ya ndenge na ndenge. Me ngai mpe na yo tolingi totombola Nzambe, toningisa mwene na Nzambe na midi oyo, toyebisa mokili mobimba ke Jésus Christ est le Seigneur, po eza na kombo moko kaka epesami na biso, kombo na Yesu Kristo oyo eleki bakombo nyonso. Yango nde tolingi toadore na midi oyo, yango nde tolingi toadore na ngonga oyo. Awa ozala kosaka bisika ozwami, kanga miso na yo. Ndeko, nalingi otala na bolamu ya Nzambe, tala na bolamu oyo Nzambe azosalela yo, tala na parcours na yo, tala bisika yo owuta, tala na ndenge okomi lelo. Soki Nzambe te, soki Nzambe te, mais peut-être ngai na toza en vie te. Soki Nzambe te, peut-être bomoni midi oyo te. Ndenge na toloba, ebele basali ba accident, mais ngai na Nzambe abateli biso. Nalingi otombola Nzambe, nalingi banda koyebisa Nzambe, solola na ye, yebisa ye, yebisa ye. Banda kopesa Nzambe merci, banda kopesa Nzambe merci ndenge abateli yo, abateli libota na yo, abateli bandeko na yo, ndenge apesi yo pema ya ofele. Banda koyebisa Nzambe merci. Nalingi ozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo, nalingi ozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo. Banda kobondela, banda kobondela, banda koyebisa Nzambe merci. O Nzambe alola, bakoza malamu, bakotonda bolingo, botonda bolingo. Nzambe alola, toye koyebisa yo merci, papa, na oyo tozosala ya minene. Ozosala ya malamu mpo na biso. Yango Papa, tika ete tozala reconnaissant liboso na yo. Tika tozala reconnaissant liboso na yo, Nzambe. Tika tozala reconnaissant liboso na yo na ngonga oyo ya midi, po ete ebele bakufi. Bango bakufi, toleki bango na nini, Nzambe alola? Bango bakufi, toleki bango na nini? Bango bakufi, toleki bango na eloko moko te. Bazalaki bato lokola biso, mais baza en vie te na ngonga oyo. Babelemi bawe, misusu ba se retrouver na ba morgue. Mais yo osali biso grâce mpe ngolu ya komona lisusu midi oyo. Obateli biso. Bolingo na yo ezanga suka. Bolingo na yo eleki nyonso. Bolingo na yo eleki nyonso. Yango tika na midi oyo totatola bolingo na yo. Yango tika ete na midi oyo totalisa ete ozali Nzambe malamu. Oza Nzambe malamu. Oza kobatela mabota. Oza kopesa kimia na mabota. Oza ko restaurer ba vie. Oza Nzambe malamu. Yango tika ete na midi oyo, Nzambe alola, totatola bolamu na yo. Ndeko, oyebisa ye. Tatola bolamu na Nzambe. Tatola oyo Nzambe azosalela yo. Ata soki omonaki te, tatola ata oyo azosala mpo na bana na yo. Ata omoni na nzela bana na yo te, tatola ata oyo azosala mpo na mwasi na yo to mpo na libota na yo. Yebisa Nzambe. Yebisa ye. Nalingi okota na dimanche. Yebisa Nzambe merci. Banda kokanisa bolamu oyo Nzambe asaleli yo. Banda kokanisa ba bien oyo Nzambe asaleli yo. Banda kokanisa makambo oyo Nzambe azosala mpo na libota na yo. Yebisa ye merci. Zala reconnaissant ata mpo na pema oyo apesi yo ofele. Mpo kolala kolamuka ezali nango habitude te. Zala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo na ngolu oyo asali yo ya kovivre. Mingi tozalaki na bango na 2021, bakoti 2022 te. Mais soki okoti 2022, eza grâce mpe ngolu Nzambe asali yo. Alors zala reconnaissant ata ndenge akotisi yo na 2022. Zala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo ata mpona mosala oyo apesi yo. Yebisa ata merci. Yebisa ata merci na ngolu asaleli yo. Ya ngolu asaleli yo ya kozala bonne santé. Ebele bazali na ba coma, bazali kobenda pema na machine, baza kobenda pema na machine, mais ngai na toza kopema ya ofele, toza kopema facilement, toza kopema malamu sans problème. Eza ngolu na Nzambe, bolingo na Nzambe nde esali nga na yo to se retrouver lisusu na ngonga oyo ya midi. Yango nalingi na midi oyo otala moninga aza pembeni te. Na midi oyo tala grandeur ya Nzambe na yo. Na midi oyo yeba ete oza liboso ya Mokeli na yo. Na midi oyo yeba ete ozali liboso ya trone na Nzambe. Na midi oyo yeba ete ozali na presence na Nzambe. Ozali na presence na Nzambe. Yango etika ete oyebisa ye merci. Yango ozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo akokani na moto te. Oyo azosala mpo na biso, moto moko te akokosala. Aza kobatela Nzambe, aza kobundela biso, aza korestaurer ba vie, aza kobikisa, aza kokambola, aza koépargner biso na ba danger ebele. Alors Nzambe wana, faut tozala reconnaissant liboso na ye na midi oyo. Yebisa ye aza malamu. Yebisa ye Nzambe oyo tonda bolingo. Yebisa ye Nzambe, soki yo te na ngai nakufa kala. Yebisa ye Nzambe, soki yo te na ngai nayebi te soki nangi nasuka ndenge nini. Nzambe, yo osali nga grâce, ozobomba nga, ozobatela nga, ozosala nga grâce mpe ngolu ya kovivre mikolo na mikolo, po te bolamu na yo eleki mingi, Nzambe alola. Bolamu na yo eleki mingi, Nzambe alola. Bolamu na yo eleki mingi, Mokeli na nyonso. Yango wana tobengaka El Shaddai, tobengaka Elohim, tobengaka le rejetant de David, tobengaka la pierre angulaire, tobengaka yo Emmanuel, Emmanuel, le lion de la tribu de Juda, le lion de la tribu de Juda. Tombwama, le lion de la tribu de Juda. Bolingo na yo ezanga suka. Merci pour ton amour, merci pour ta fidélité, éternel Dieu. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Merci, Seigneur Jésus, pour ta présence. Merci, éternel Dieu, pour ta protection. Merci, éternel Dieu, pour le souffle de vie que tu nous as donné. Merci, éternel Dieu, pour la grâce que tu as mis en nous. Béni soit ton nom, éternel Dieu puissant. sommes là pour t'adorer. Nous sommes là pour t'adorer. Nous sommes là pour adorer ton Saint-Nom. Jehovah Rapha, l'Elohim. Bolamu na yo ezanga suka. Merci mpona bolamu na yo, Nzambe. Merci mpona bolamu na yo, Nzambe. Merci mpona fidélité na yo. Ah, yebisa ye, yebisa ye. Yebisa Nzambe merci, yebisa ye. Kanisa bisika azwa yo. Kanisa bisika alokota yo. Kanisa ye, kanisa, kanisa bisika alokota yo. Kanisa makambo Nzambe azosalela yo. Kofanda kimia te, kofanda kimia te. Kanisa bolamu ya Nzambe oyo, yebisa ye merci. Na midi oyo, yebisa Nzambe merci. Na midi oyo, aza kozela kaka merci na ye. Na midi oyo, Nzambe azozela oyo kaka reconnaissant liboso na ye. Na midi oyo, Nzambe aza kozela kaka oyebisa ye kaka merci mpona bolamu azosala, mpona fidélité na ye na vie na yo. Ndeko, toza kobika na ngolu na biso moko te. Tobikaka na ngolu na biso te, mais tobikaka na ngolu na Nzambe. Soki ezali kaka mpona makasi na biso, mais peut-être tokufaka. Soki ezali kaka mpona mayele na biso, mais peut-être tokufaka. Mais par la grâce de Dieu que nous vivons, c'est par la bonté de Dieu que nous sommes en vie. Yango il faut totombola kita kokolela, toyebisa ye merci mpona bolamu. Tozala reconnaissant liboso ya Nzambe. Zala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo. Tala ndenge aza kobatela bana na yo, tala ndenge aza kobatela mwasi na yo, tala ndenge aza kobatela mobali na yo, tala ndenge aza koépargner yo na bana na yo, na libota na yo, na badanger. Yebisa yaka merci. Tala ndenge aza kobundela yo bitumba oyo yo kutu omonaka te. Yebisa yaka merci. Ata mpona santé oyo apesi, yebisa ye merci. Yebisa ye merci. Ata nano obali te, yebisa ye merci. Ata nano ozwi mosala te, yebisa ye Nzambe merci. Merci mpona nazwi mosala te, mais nayebi okopesanga merci. Nzambe, merci mpona naboti te, mais nayebi ete okopesanga bana, mais nayebi so kaka merci. Naza reconnaissant liboso na le Dieu fidèle. Nzambe akosaka te. Oza Nzambe malamu. Merci pour ton amour et ta fidélité. Merci pour ton amour et ta fidélité éternelle. Merci pour ton amour et ta fidélité éternelle. Le Dieu puissant, le roi des rois, le roi de tous les rois, éternel Dieu, le roi de tous les rois. Sois loué, éternel Dieu. Sois loué, Emmanuel. Sois loué, le rocher des anges. Merci pour ton amour. Merci pour ta fidélité. Ndeko, nalingi adorer Nzambe. Nalingi adorer Nzambe. Siko banda koadorer Nzambe. Banda koadorer Nzambe. Banda koadorer Nzambe. Banda koadorer Nzambe. Aza Nzambe, akotikala Nzambe. Nalingi oyebisa Nzambe: Nzambe mosusu lokola yo aza te. Na vie na nga, mosusu lokola yo aza te. Akouta wapi? Akouta wapi lokola yo na vie na nga? Nzambe alola, yo nde oza kobatela. Yebisa Nzambe, banda koadorer, banda koadorer, banda koadorer Nzambe. Natomboli kita bokonzi na midi oyo. Na midi oyo, naya kotala bato te. Na midi oyo, naya kotala nde bato balati te. Mais na midi oyo, nalingi natombola ngwende na yo, nalingi naningisa kita bokonzi na yo na midi oyo. Banda koadorer Nzambe bisika ozwami. Il cherche les adorateurs. Il cherche les adorateurs. Je veux que parmi les adorateurs que Dieu cherche maintenant, tu sois parmi. Je veux que tu sois parmi les adorateurs que Dieu cherche. Il cherche les adorateurs. Sois parmi les adorateurs que Dieu cherche. Nalingi ozala parmi baadorateur oyo Nzambe aza koluka. Ozala parmi bagumbameli oyo Nzambe aza koluka. Na midi oyo, zala parmi bato oyo Nzambe aza koluka bagumbamela ye. Banda. Na kotombola Nzambe. Tombola kiti na ye. Tombola kiti ya bokonzi na ye. Loba Nzambe na yo kotombola kiti ya bokonzi na yo. Nzambe tika te owumela na kiti ya bokonzi na yo. Trone ebongi na yo. Nkembo ebongi na yo. Masanzolo ebongi na yo. Lokumu ebongi na yo. Adoration ebongi na yo. Nkembo ebongi na yo Nzambe ya lola. Tika na adore yo. Tika na kumisa yo. Tika na sanjola yo po ete adoration ebongi na yo. Adoration ebongi na yo. Laisse-moi t'adorer. Laisse-moi t'adorer. Laisse-moi t'adorer. Laisse-moi t'adorer, éternel Dieu. Quand tu es le Dieu puissant. Tu es le Dieu puissant. Soki nagumbameli yo te nagumbela nani? Soki nagumbameli yo te nagumbamela nani? Soki nasanjoli yo te nakosanjola nani? Soki nanetoli yo te nakonetola nani? Banda koyebisa ye. Loba Nzambe ngai naye na ngai kogumbamela yo. Tika ete mabolongo na ngai egumbamela yo na midi oyo. Yebisa Nzambe. Bagenu na ngai egumbamela yo. Mongongo na ngai etatolaka yo ozali Nzambe. Tombola mongongo yebisa ye. Tombola mongongo sanjola ye. Tombola mongongo banda ko adorer Nzambe bisika ozwami. Banda ko adorer, banda ko adorer Nzambe. Banda ko adorer, banda ko adorer Nzambe. Kofanda kimia te. Kofanda kimia te. Bisika ozwami kofanda kimia te, banda ko adorer. O Nzambe ya lola, oza Nzambe, okotikala Nzambe, incomparable Dieu, incomparable Dieu, mosungi malamu eza yo, mobateli malamu eza yo, mobundi molongi eza yo, appui na nga eza yo. Yango tika ete agumbamela na ntongo na poko na midi oyo, yango tika ete agumbamela na midi oyo, po ete nkembo eza ya yo, nkembo eza ya yo, nkembo eza ya yo. Yango tika nasanzola yo. Kiti ya bokonzi ebongi na yo. Kiti ya bokonzi ebongi na yo Nzambe ya lola. Adoration ebongi na yo Nzambe ya lola. Adoration ebongi na yo. Lokumu ebongi na yo. Masanzoli ebongi na yo. Nkembo ebongi na yo. Oza Nzambe okotikala Nzambe. Couronne ebongi na yo. Ah Nzambe ya lola, tika ete okumama. Tika ete okumama na midi oyo. Kumama na kati ya lundi sacrifice oyo. Kumama na kati ya lundi sacrifice oyo. Kumama Nzambe ya lola. Mosusu lokola yo akouta wapi? Mosusu lokola yo akouta wapi na vie na nga? Naza kaka na yo, naza kaka na yo. Nayebi Nzambe mosusu te, nayebi Nzambe mosusu te. Kaka yo Nzambe ya Abraham, kaka yo Nzambe ya Isaac, kaka yo Nzambe ya Jacob. Nayebi Nzambe mosusu te, kaka yo Nzambe ya lola, kaka yo Nzambe ya lola. Yango naye kotombola yo, yango naye kosanzola na midi oyo, yango naye konetola na midi oyo, yango naye kokumamela na midi oyo. Tika totombwama, tombwama likolo na nyonso, tombwama likolo na nyonso, tombwama likolo na nyonso, tombwama likolo ya mosala na nga, tombwama likolo ya baprojet na nga, tombwama likolo ya sante na nga, tombwama likolo ya barelation na nga, tombwama likolo ya parcours na nga, tombwama likolo ya ministère na nga, tombwama likolo ya commerce na nga, tombwama likolo ya mwasi na nga mpe bana na nga, tombwama likolo ya sante na nga, tombwama likolo ya maladi oyo eza kotungisa nga, tombwama likolo ya badeception oyo eza kotungisa nga, tombwama likolo ya basusi oyo eza kotungisa nga. Oza Nzambe, tombola ye ndeko, tombola ye. Kotala problème oyo oza nango te, kotala problème oyo oza nango te. Problème oyo oza nango eempêche yo te okumisa Nzambe. Problème oyo oza nango eempêche yo te osanzola Nzambe. Eloko moko te ekopekisa yo ogumbamela Nzambe. Eloko moko te ekoempêche yo osanzola Nzambe na yo na midi oyo, mon frère, ma sœur. Sanzola Nzambe na yo, tombola ye, po te problème oyo ozomona yango grave, epai ya Nzambe eza grave te. Maladi oyo oza komona, ah, ekomi na suka, okomi na suka, yeba epai ya Nzambe, maladi wana eza ata na eloko moko te mpe ketelema liboso na ye te. Yeba ete problème mosala oyo oza komona yango grave, epai ya Nzambe eza grave te. Ah, pauvrete oyo oza komona yango eza grave, epai Nzambe eza grave te. Ah, nalingi obanda kotombola Nzambe, tombola Nzambe likolo na nyonso, likolo ya deception oza nango, tombola Nzambe likolo ya kozanga kobota oyo oza nango, tombola Nzambe. Ah, kozanga kobota wana epekisa yo te oza mosika na Nzambe, kozanga kobota ya mpeshe yo te oza mosika na Nzambe. Kozanga mosala e empêche yo tozala mosika na Nzambe. Ba soucis e empêche yo tozala mosika na Nzambe. Ah, pauvreté empêche yo tozala mosika na Nzambe. Eloko moko te ekoki kopekisa yo oza mosika na Nzambe. Eloko nini yango ekokabola na Nzambe? Eloko nini? Eloko nini ekokokabela na Nzambe? Eloko nini ekokabola na Nzambe? Mosala oyo ozwi nde ekokabola na Nzambe? Libala oyo ozwi nde ekokabola na Nzambe? Tala, ntango ozalaki na libala te, obande koluka Nzambe. Lelo oyo okomi na libala, obosani Nzambe. Eloko moko te empêche yo, po te Nzambe nde apesaka libala. Ozalaki na mosala te, obande kokende mangengenge, betendance, luzizila, koluka Nzambe. Awa ozwi mosala, obosani Nzambe. Ayeba ete eloko moko te ekoempêche osanzola Nzambe, ni même mosala, parce que mosala, Nzambe nde apesaka yango. Banda kotombola Nzambe na yo. Tombola Nzambe, tombola Nzambe. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Namoni nanga eloko te kokabola ngai na yo, Nzambe alola. Namoni eloko moko te kokabola ngai na yo, Nzambe alola. Zala Nzambe na vie na nga, zala Nzambe na vie na nga. Yango naya kogumbamela yo na midi oyo, yango naya kosanzola okata. Nalandi sacrifice oyo, nalandi sacrifice oyo, naya koloba ete oza Nzambe. Nalandi sacrifice oyo, naya koloba ete tombwama. Nalandi sacrifice oyo, naya koloba sanzolama. Nalandi sacrifice oyo, naya koloba ete Nzambe, zala likolo na nyonso. Nalandi sacrifice oyo, naya koloba ete zala mokonzi na vie na nga. Na kati, nalandi sacrifice oyo, naye naloba ete Nzambe, zala mokonzi na makambo na nga nyonso. Nalandi sacrifice oyo, naye naloba ete Nzambe, zala numéro 1 na vie na nga, zala na numéro 1 na commerce na nga, zala numéro 1 na libala na nga, zala numéro 1 na baprojet na nga, zala numéro 1 na kelasi na ngai, na baétude na nga, zala numéro 1 na baactivité na nga, zala numéro 1 na voyage na nga. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Ndeko, Nzambe akosaka te, Nzambe akosaka te. Tombola ye. Mata lisusu, mata lisusu, tombola lisusu mongongo makasi, tombola lisusu mongongo makasi. Banda koadorer, banda koadorer Nzambe. Tokolemba te kokumisa Nzambe, po te vie na biso eza kodépendre epa na ye. Soki totomboli Nzambe te, tokotombola nani? Soki tosanzoli Nzambe te, tokosanzola nani? Soki tonetoli Nzambe te, tokonetola nani? Toza na mosusu te, kaka Nzambe. Ebombamela biso eza Nzambe, ekimelo na biso ezali epa Nzambe, mobundi molongi ya vie na biso eza Nzambe. Yango tika totombola Nzambe. Soki totomboli te, totombola nani? Kombo ya Nzambe eleki ya badéputé, kombo ya Nzambe eleki ya baministre, kombo ya Nzambe eleki même ya baprésident de la République, parce qu'il est le Dieu puissant, il est le Dieu puissant. Ye nde achangeaka histoire ya vie ya bato. Azomérite kozala adoré na midi oyo, po achangeaka histoire ya vie ya bato. Aza koépargne bato ebele, baboto ebele na badanger. Nzambe baorphelin, le Dieu des orphelins, le Dieu des veuves. Aza Nzambe malamu, aza Nzambe malamu, aza Nzambe malamu. Nzambe akoluka.